Bote balandi ya investir na tere. Eza BS awa na mitendi. Uvuti na kontesho na biso kusaa bilanga. Esto zonga na ndaku. Ne bozo mona fotoyo. Basusi ya ma eze bele. Bakulata kaa ba boot boy. Atabo kati sisi esobe. Atabo kati sisi ba mai. Eko salaria. Mewozo mwenye awa. Tokati sa mai oyo. Eke iti. Eko esika kana evite. Ngoyo. Toguti kuna. Zamba kuna likole pa bozo mwona. Kuna tosala kitosala bilanga na viso awa tozongi na mboka tolo kati samai toko matangombo yovema tili kolo kuna donk leboe awa na tele mimo na mai pona makolezo mwa mai ya marini. Mai ya malili nde bo nde boy batu bazo na yena bangu bazo disrenga bo nde boy bo banda holanda habe mission abiso ya Tolona peto bokola awa okay bo omona ndenge kongweza kana biso ya kitoko partu mai bilanga. Donk, bilanga ndeli kambo. Otoyo, tosa bilanga na biso. Donk, Tolona peto bokola. Maregreto za makokie berete. Tosa na batraktere teme woyo mketo rosala. Nezo pesa mwa mike, tolo pesa bagono misala. Naba msusu bazozu wa mwa misala. Awa tozo mata, tozo kende na ndako. Bo, bobo sana te kweme kwa bone. Nako patache ba video na biso, heza BS awa investi na tere na mitendi chao.